Ma Mission TV, le miroir du monde. Nous allons ensemble. Je sais que tous ces ans on a une justice. Mais pour ça quand même premier pas total pour collaborer pour le moral et tous ensemble. Et honneur à Tinengai, peut-être moins formel comme le solo. Il y a pour ça contribution. Zongiseli famille corps de Bogoya au Monanga na commune. À partir de ces moments-là, on fait la programme ensemble, au PC programme, on a sali rapport, Tineli Bakondi, et puis Bakondi Bota, les sous-soulènes, Yarosunda, les Bota, pour aider Matanga, puis Kokulanzo, Tomboye, ça. Faki na makapoption sur les bina Kishasa Tozolela, Tobandaki na bon marché kotala ndeko na biso oyo ya AG ya centre Vijana oyo babomaki na commune ya Barumbu totali pe ndeko na biso oyo awewa oyo babomaki na garde ya lieutenant colonel na commune ya Ngaba pe doye awa ya ndeko na biso na commune ya Kishasa oyo ya motocycliste babomaki. Ma Mission TV, le miroir du monde. Pour la famille parce que la fois qui wana aza admoza na partité qui me continue pour la waki donc on va promis aza trop cher comme construction nga lobi kabale ko contribuer mingi na ko aider biso na pour la transport alors on ya Kishasa on ya Mkoja Kishasa doyer pour la toute la famille tous en habitons ensemble. Je sais que dossier ça on a une justice. Mais pour ça quand même premier pas total pour collaborer pour le moral et tous ensemble. Et honneur à Tinengai, peut-être moins formel comme le solo. Il y a pour ça contribution. Il y a vu après la justice a autorisé l'inhumation et accord de bourgmestre qui est notre représentant dans la commune de Kishasa. A la biso signe pour qu'on a sous présence de biso. Voilà pourquoi en fait l'émission voilà Sophie Lazana pour le reste des programmes pour ça voilà Zongiseli famille corps de Bogoya au Monanga na commune. À partir de ces moments-là, on fait la programme ensemble. Au PC programme, on a sali rapport, Tineli Bakondi,
et puis bakonzi baota lisusu ndenge nini ya kosunga libota po ete matanga mpe kokunda nzoto ya mowei esalama te. Bon, tosepeli kaka ndenge baye konsole biso po tomonaki ndenge babanda koya te tomonaki ondire bana bitike mais assistance na bango présence na bango esali biso bien te nayaka makoyoba te osala mosala na ye toyoselelaka mpo bapesa biso makoki oyo yokoka mpe tokunda mowei mpo aza kaka na nini na morgue ya mama yemu. Bon biso toza eloko te na maboko tozela nde gouvernement na biso central apesa biso mongo mpo tokunda ye. Là maintenant nous sommes dans la commune de Kinshasa. Nous sommes venus représenter le gouverneur en mission, moi comme étant son adjoint, et ensemble avec les bourgmestres et puis quelques notables du coin, nous sommes venus rendre visite à la famille éprouvée. Comme vous le savez, il y a eu mort d'homme, les cas que nous continuons à déplorer, l'un de nos motocyclistes qui a été tué par balle par un policier. Et là, nous venons de visiter la famille. C'était juste pour profiter de l'opportunité, présenter nos condoléances, le plus attristé à la famille et puis donner aussi notre contribution. Voilà, en bref, ce qui vient de se passer avec la famille du défunt. Touti ko rendre visite à la commune ya Kinshasa, famille ya ndeko na biso ya motocycliste o mingi to mesani ko benga bawewa oyo babomaki par balle. Le gouverneur empêché atininga vice gouverneur na ya kota la famille pour na ko réconforter moral na bango pe ko profiter ko présenter bango ba condoléances pe ko contribuer atana mwa muke pour na ville nde geste tout ko sa yango wana na ba genre ya makambo boyo tozaka vraiment na ba mominga au prononcer te le quoi to pesi déjà ba condoléances et la que ville aza vraiment présente na makambo boyo pour surtout ko assister bande na biso oyo ba bazolela loko abiso. Voilà. Son Excellence, ça va prendre beaucoup de temps. D'une manière succincte, pouvez-vous nous résumer tout ce que vous avez fait comme activité aujourd'hui parce que nous sommes maintenant au point de chute? C'est depuis le matin que nous avions commencé. Aujourd'hui, nous avions visité presque 3 familles de victimes tuées par balle par des policiers. Nous avions commencé dans la commune de Barumbu, commune de Ngaba, ainsi que nous bouclons ici dans la commune de Kinshasa. Nous avions visité les 3 familles et puis nous avions profité de l'opportunité pour présenter nos condoléances aux familles éprouvées. Et puis nous avions aussi donné notre contribution. Et nous avions profité aussi pour faire la ronde. Là où il y a des travaux, nous étions sur Ouileri dans la commune de Kassavubu, entre Kassavubu et puis la commune de Kinshasa Lingwala. Nous étions au marché Gambela, nous étions à Matete. Nous avions vraiment fait une grande ronde. Et là, je ne dirais pas qu'on est fatigué parce que nous sommes des combattants. Et nous arrivons à la fin, mais le démarche continue. Le démarche continue. Je pense que la population va nous suivre par le voie des médias. Qu'est-ce que vous avez fait comme constat? Est-ce que les travaux évoluent bien? Les travaux évoluent bien. Pour ce qui est travaux de construction, ça évolue bien. Dans d'autres places, nous avions eu un peu de blocage suite aux gens qui ont construit d'une manière anarchique, mais qui seront d'ici là démolis pour que les travaux puissent alors continuer. Mais dans l'ensemble, le bilan est vraiment positif. Touti banda tongo na ronde kotala 3 familles à ba victimes oyo bakufaki na makambo biso toyebi na Kinshasa tozolela tobandaki na bon marché kotala ndeko na biso oyo ya AG ya centre Vijana oyo babomaki na commune ya Barumbu totali pe ndeko na biso oyo awewa oyo babomaki na garde ya lieutenant colonel na commune ya Ngaba pe toye awa ya ndeko na biso na commune ya Kinshasa oyo ya motocycliste babomaki
et en dehors ya wana tosali pe ronde bomoni toza na teni na cadre kini bopeto kotala place misala ezosalama entre autres na Huilerie totali pe na ngaki na bosa na toke sous kotala na commissariat ya la police bato oyo ba incivique oyo babomaki na butu ya lelo policier na commune ya Kisenso. Donc touti kotala bango kuna pona ko manifester mécontentement na biso na bambeba oyo biso nyonso bakina tozo déplorer pe touti na commune de Kinshasa ko visiter marché à Gambela pe site oyo ya Ethiopie bat balela ki fulo ya ki munene to évacuer yango pe kotala ba travaux ezoleka na commune ya Matete et puis na Barumbu lisusu totala ki bi place oyo bato oyo baza na bonne foi ya bango moko na ba concession ba parcelle na bango batie bopeto po baza lokola ba exemplaire. Voilà un peu en bref makambo tout ko sala lelo nde siko to cité mais musala ezokoba. Dire seulement le samedi. Na samedi nde eza réglementé ko lobaki ko banda 7h 10h. Mutu atekate parce que ba mama na oyo ya wenze to batiaka ba mesa liboso. Bango bayebi que même avant ba banda soki samedi te ba banda na okomba. Mais siko oyo nde eza mitinda ya ville. Bisika nyonso wenze ezali bisika nyonso ba activité commerciale ezali na samedi avant bo banda de 7h à 10h il faut bo sala salon. Alors salon ezaka te pour la volonté ya ba kambia ville salon ezali propriété parce que place au salité ezali eza ennemi à santé à malamu. Voilà donc et puis propriété ezaka te place au bat bazote ka propriété fait banana chambre à coucher et na salon et na lupango na yo tina ba toilette na yo propriété faut ezala. Parce que soko tie propriété na libanda pa noza salité mais mawatro pe pa na yo soko tie propriété na kata ndako na libanda za salité za mawatro yango na to sengi na bato bayeba ke propriété eza makambo ya président de la république te eza makambo ya gouverneur na vice gouverneur te eza makambo ya bourgmestre te eza makambo pe ya ngondo na simati propriété et c'est toute une culture. Voilà, la propriété c'est toute une culture soko ngoza la fière moza propriété malamuto keno na cimetière. Voilà tozo bundana toza na bakishasa mibalete toza na kishasa moko so to tiango salité solo biso moko to sibir mais so pe to tiango propriété biso moko pe to sepela parce que kinoa aza muto propre kinoa aza muto lolendo a sepela utalia na été mais aza quand même pas aza muto parti. Voilà au mona ngani na oloba na o bouger po eza idéologie. Voilà scantene mené ya paix à son âme alors. Donc kinoa aza muto bopeto toyebi ke salité ezalaki mais tozo bunda biso nyonso pona to butango vraiment libanda toza la propre pour être propriété mututé gouverneur ta yela yo fimbo yo moko alors so yo tika na salité siko place l'état roya. Voilà parce que Ma Mission TV, le miroir du monde.